beaucoup. Nasalela bino video naza na mawa. Facebook na nga eza désactivé. Facebook na nga ezala lisusu te. Nabi kwani na, na publier makambo ya ya génocide ya Est. Nabi kwani balobi mpo na nini nga mpe natuni mpo na nini mpo na nini tokolobela makambo ya génocide ya est te mpo na nini tokolobela mpasi ya congolais te na makambo yango esuka kaka boye vraiment ekontinue kaka boye qu'est-ce qui se passe na mboka oyo En attendant bomonaka kaka na page oyo bomonaka na page oyo epuis naotala ndenge nga na ba webmaster na nga tobanda utilize compte na nga ya ya esepelisa mais bon risque eza kaka ke bakokanga na bango nga Nga mpe nandimi te ke nakokanga monoko. Nandimi te. Ah, je vous aime beaucoup. Tozovivre na mboka na monde moko eza na injustice. Mais Nzambe ye moko ayebi. Nzambe atikaka ne bana na ye te. La lutte continue. Se bakokanga bakanga na bango. Boyokaka ka sango ata tokabwani tokutanaka. Ekufeli nango te. Ah, je vous aime beaucoup. Dommage. Boza euh, ezali ba 28 000 followers. Oyo boyoka lisusu sango na nga te. Mais bon. Nazaka. Naza na nga en bonne santé. Masolo etambola nango bien. Tolukaka moyen euh, ya oliesa congolais. Tolukaka moyen ke Congo eganye quoi. Toyebi ke esimba, ewumela. Mais toyebi ke esimba. Ah ba bisous ebele bozala bien. Je vous aime beaucoup. Nous sommes ensemble quoi. Bye. Oh. Nabosa osigne euh, c'est Nana Takaza esepelisa. La patrona ndeka bino moko bolobaka maman sociale hymne national. Donc c'est ça quoi. Bozala bien. Bisous. Bye.